à peu près Kermesse. Ah, ok. Pas Kermesse, on a Kermesse, on a stade na Baba no 18. Na ville. Ok. On a Kermesse, on a Baba no 18 lika na episode. Ok. Lakini na bandaki côté quand même dans master na on ba ki PD. Andai côté kelanga. Ah, vous avez la camarade à PD. Oui. Ok. Là comment moi PD, andai côté kelanga. Bon marché. Donc le bon marché par où moi ne pas on est mozana bon marché. Tant de longue bon marché. Là quand nzambe dem tasala ke, oui ka so ngwa to ya kasavu. Dito comme à kasavu, voilà quand comme na kasavu. Dito ba pe na Gilles papa Gilles a eu le peu Kassavu tant le monde Kassavu aya ko ya comme tous na Kassavu tant aina Kassavu on a bien sibino na prière mais to mata ngomba parce que mitale ta na sa monter ma mille na mo mbala muta ma bien au finga ngapona zana mumeta aussi on tambola bien na comme il commis le faire mimona nga tam na zala na état bosso l'état comme mimoni yo kasi ka minimiser ouais na boule pa bon na ka ma be mon pousa na le belé mba mo linga mo ma benga finga na ngomba na état na ngai na ben no test na ko église na boba ba yo taxi nga ka grâce o ndamba bo na no linga ngo suti na ko mo ko ma be na semina ba ka grâce au ke poto bala obo ino ko ko ma be no jila yo ebisama mais pourquoi mon bala zo mi deuxième fois ebisama na wi ndambe na ebisa quelqu'un na tambo sona be église semina vanda boule to isaji na kufa yemo ebi mo kanu na isala ndenge yobodi ndenge yobodi donc jila ebisanga bola beta na ngai ka ekuta ebisanga vient na tambo na ngai jeune zo express ni mieux banda wana tingomba na tete vena kokita na koti na ngai cha mona la pena sala tena kota ngai chambre na koti na chambre na lali tona lali na makansi ya corneli la mukanga ni pena ningatisha na lali mtadi ranchenga ya depuis que ya te pona etana nga corneli la muka dina bisana lali te ebisa corneli la mukanga bini na muzo la musanga bo ba batlemse église basa ne ba tele église basa parce qu'on a ça on la muka bana beso ba muno ngabi na oya ne suka na ya bibi na epetan ne sino eternité maté mete pongi na lali a bouger pa des symphonies na la muka to na bima ko ba batanda mi wana ebele mi sufu ko na ndako kana ba dans devance mo basala ka ya moi le parle na biso c'est moi le parle tout temps apesa explication ma be na ndoka na bonga ju boya ala binisa ba we bumba na mutema do ba pesa explication ma be c'est ka comprendre te ya ki devance ya ki pour na vie nemo pour na vie nemo ko tanga apesa na explication ma be de sele ke ngana na kanya ba sai na nsambi donc ce que ça que na lamuki na mo ba talibele ba fa na talibu na talibu ba ngo ba minga na songa ile kanga me vraiment na talibu ngo boinga ibisiba na pesika ba ngo bonjour na ina vandi so na mo ba ngo de na mo ba bien te misu flou na cheka bwe na tsebu na mo ba flou so na ngala ba ndo ka ba ma be na oka pa ba bisinga na garder qui na mo pe évangéliste longa avec maman ça bien na bien dans solo la dans solo maman ba ka flou na kokite ni na bisi ba ngonga bi na ko kai su ko continuer na ba ngoli solo te na bisi ba na bi na bino flou na ebite so wa ba to normal to bozandingi na mo na bino flou o mo na biso flou ngabi na mo na bino flou ni ba bisi ngate tama ino na biso utola kolala na quand ça suit biton de miminer banana sopi mai na miso di banda na mon ba bon bien ça so ngwe mon ba so flou ngaba to baba ndo na ba na ngape to na vanti ba fungo pe bate nga pour na ça monter ma baby ngam na tinsi ba oui. Dans Ézéchiel chapitre 3, verset 20. Dans Isaïe, si
injuste et se détourne de sa justice. Éternel Dieu mettra un piège devant lui et il pourra. Ce qui est dans la émission, c'est quand on a dit. Ce qui est dans la émission, c'est quand on a dit la barque. Ce qui est dans la paix, la zipi, la salle sous ça. Si les gens ont un peu de ça, on a peu. Mais t'as rappelé, mais tu m'as fait. Dans la sodomie. Il y a quoi à permettre entre les mariés, les gens madame bon. Ah, c'est tout à fait normal. C'est un acte d'abomination. Aïe, bien. Ça, dans le chapitre 1er, parce qu'il y a un commerce traité, mais à ça. Il y a tout ça là. Avant de battre sa mère, elle fait ça le lot dans un négation. Très heureuse de se retrouver encore une fois. Un grand merci à tous les téléspectateurs qui nous suivent à partir des 3W. Là, je vois évangéliste de Linga Télévision. Un grand merci à tous nos fans et à toute la grande famille Internet. Bonjour et bienvenue dans votre magazine La réalité d'une femme. Cette émission fait plaisir à toutes les sœurs, à toutes les mamans qui me suivent. Ah, c'est net, moment. La réalité d'une femme, voilà. Et ça, Bissobasi. Donc, on a vraiment ma cambo et ébélé. Les los, à ma grande surprise, Nazu appelle Moko Babenginga, qu'il y a une sœur pour ça à l'Ekana, en 4 émissions. La réalité d'une femme. On va découvrir ensemble avec notre sœur. Tambalola Pambola Bino, Yesunde Motona Liboso, Yesunde Motona Yambo. Abonnez-vous si massivement, aimez la vidéo. Like, vous ne serez pas dessus. Tolobakana elonga ministry na kati évangéliste elonga yesunde motona liboso yesunde motona yambo. Na fsi bino invité surprise. Biso nyonso to redécouvrir durant cette émission, mais j'essaie de parler avec elle par rapport à l'olenge nini ya linga le kana kati ya émission. La sœur a ebisinga ke azaki na problème ya AVC a souffert qui meurt durant cette émission. À Kobe Telabino, vraiment, qu'est-ce qui s'est passé réellement? Notre sœur Tilelo a tika na moi mukie moi malformation mukie o ezo senga penza na lolenge ya lo sambo to sali me ko senga pe moi aide financière pe kozala malamu mingi ba prière na bino pe e kozala malamu mingi. Notre sœur a été tellement abattue, tellement choquée. C'est une jeune hein, na koza pe yana. Mais ce moment a lancé donc par rapport aux photos qu'il m'avait envoyées, vraiment par rapport à son âge, je suis sa grande sœur. Mais c'est une sœur où elle est quand il a une période traumatisée, un moment où étant que jeune fille, elle ne pouvait pas. Mais la main de l'Éternel. La sœur, je vous annonce que ça s'appelle la sœur Cornélie Adassa, c'est-à-dire Esther, en tout cas AVC et Soa qui est vraiment mingi, la sœur a souffert. Mais na nzela ya Nzambe, Nzamba leka ki na komi moni sama na lolenge na ya Nzambe, mo ko expliquer kutana ki na Nzambe, nini Nzambe a se manifesta ki na kati ya ndenge azoki AVC nini. Beaucoup comprendre durant cette émission, beaucoup comprendre notre sœur. En tout cas, quand je parle avec la sœur, je te vraiment choqué. Topusani, libosona yo ya ya. Toye paina yo kolo. Bisoto tiki banda ko Yesue, salabika moi lelo. Lobite toye paina yonkolo bisoto tiki banda ko Yesue salabika moi lelo lobite voilà bika moi ezobino bisuke tombé nani kende ko komi tungisama bika moi Yesu et s'est manifesté voilà. Je pense que je vais me lever. La sœur, tu peux approcher. Je pense que je vais me lever pour recevoir notre sœur. Je vais recevoir notre sœur, voilà. Prenez place. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs, bien nommés dans le Seigneur. Notre sœur, la sœur Cornélie Adassa, elle est là. Mama Boy,
Bien, maman. Le bas maman casse, je sais que c'est choquant, non? Faut avoir la... Quand, tu sais qu'on a dit, hein? Malgré maladie, malgré les difficultés, mais tu peux avoir l'impression que tout va bien. Parce que Dieu est là. Bon. Bien, maman. Vous allez bien? Vous allez bien, Nangolanza. Voilà, avant de tu as vraiment dans mon zimbabwe, les lotos, mais au capable de la prière et que vous avez mal à Éternel Dieu, nous te disons merci parce que tu nous as fait ce moment où nous avons cassé le son au colo, nous avons pété, nous avons l'instant de comment expliquer. Kasimulu na ope volonté nous salir tout le monde na susu ya on totongo likombo na likwa makambo nyonso tika toza mettre katsine sika o où ezali ayo te ko to repousson musika par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth de te bonde de kobete. Merci Seigneur Jésus-Christ, amen. Merci Seigneur Jésus-Christ, amen. Yamoto ya nino yediso lelo. Yamoto ya ona yedibino za koloba bulamu ensemble. OK. Bulamu ensemble na likiwa sali katsanga. D'accord. Moi za vraiment yamoto ya. Bulamu ensemble na lolenge nini naza vraiment la poso matia moi voix taka to sala boye ba groupe boye intercession donc moi makele la bato ekotate o me ko matia moi voix ndenga na matia voix boye sa moi mi ko bande ko bala no pena na bokie binyonso oyo yeli biso bolamu nzambe o asali na bomo ino eza précisément nini. Premièrement déjà à propos de notre AVC. OK. Dans notre AVC vraiment nzambe na ko visiter nga. Dans ma visiter nga de nzambe wana kaka ayotal sama su elonga ministre. To koma wana. AVC no zwa kindingi. E bana endeli. AVC na ezwaki à propos de Hermès. Ah OK. Pas Hermès, na wana Hermès, na wana stade na Baba no 18. Na ville. OK. Na wana Hermès wana na Baba no 18 lika na epsu. OK. Laki na bandaki côté quand même na wana masque na mo ba ki PD. Andai côté kelanga. Ah, vous avez la camarade à PD? Oui. OK. Na camarade moi PD, andai côté kelanga. Mais na amino to aka kombo moko amino to sanse kombo moko to stane wana après ko stane wana aka ba client mbande ko ya mingi wana ko ya ko ya una par jour so ba yef ba ko stane so ba $200 ba $300 par jour wa groupe na bango sa ko côté ba misusu ça ko côté ba misusu bango ba loko tsango ngo ebele ya ko na misana na bango trop na vraiment mutu na bango bango comme encore mutu na nga. OK. Yo ça que vendredi avant 2 jours il y a anniversaire na nga le 26 août. OK. Août wana ko ando na mi kolia maboke. Ndo sa maboke wana. Like na lamba na te biloko wana ye garçon na ba kera mina nga. OK. Ya te juste ka ko servir ba masanga. Songa mona zana nga mona s'occuper na bango à 100%. Yo ça que les jours wana bayaki comme bayaki vendredi. Pardon, jeudi quand baye baki comment mine tous les bayaka il a servi bango kwa na kina bilo mine like presque poisson en goût on s'occuper na bon poisson c'est bon poisson na pas les gens le but ya épelé il faut ça que on a mis ça la biso maboki ndo sala pas autre problème mais ça té même les qui na ngopé les qui après jour en haut. Après jour wango il fallait na kota gambe pour na kota gambe la tongo 6 heures déjà na gambe 6 heures na gambe là tout ça que na vandi avant que gambe la ndo ça na bengi bango ko so ndeni boya so boya ba tinga boya wa bandu pesa ma ko wa ko na bike bandu ko tina ngo na kota gambe la mbangu na somi bilo na ye na ngona ndao na préparer mo bomuso mo bien kuna ba na ndizaka na ke na tumbi na saimba pimba mamusu c'est pour le jour wana o bato wana fallait bailler kasi le jour wana bato wana fallait bailler le jour ngaza AVC. OK. Le jour ngaza AVC yo sala ke na koma pe gambela na bengi bongo na tongo balaki dena musala na bengi bongo ya o zana sinele na bengi moko za kiona
Zan signalé baninga mutupe ba poisson. Habité pour signaler nga sa ngulto bisamai. Version to sa le sina côte pe gambela. Pam na sombe bidona kana leke kamana wana. To za na stand is kamo. Sa pe gambela. Na mo ba bengi ngati ba. Na somba ka ngul bali apendo na sobi ka ngul. Na ngul na ndao na poisson na bongisi na saison pe bien. Na me mana na kermesse. Na me meno pardon me na kermesse. Pour ça que ba 16h30. Ba 16h30 quoi tando que mingi na camara de mususu. Tila moko. Na bengi na téléphone et sinon préparer déjà pour le kendaka. Ok, on a encore ta douche. On a encore ta douche. On a encore ta douche na suka bon to mata. Le faut que mata fa boya. To mata. Donc on va préparer bongo. On a encore ta douche après les côtes. Ok, ba benga ba bité mama somba bisamai. Na bi désolé. Désolé, moi na somba bisamai. C'est pour dena nda. Na sombi kango problème est ça. Ok, c'est bon. Na côté douche avant les kamana nganga bima. Akende. La c'était quand on a moko yoko kendite tikala awa ngana koti na douche to na 6 koti to na 6 na douche ko bima na bima yoke koke bongo na kota ndoko bisonyos isali ke na zongi tana zongi na koti par de douche tana koti douche na ndo sukola na suko po ara habitude mingi o taba taba ba fabrikas wana na ndeko fabrikas ne beta na zo sukola na ngana yemba na oka ba musique wana monde okay na zo ka kitoko na yemba fabrikas na zo yemba na sa ba mba mamo boika o za ka tso yele basile biso basile to zala na ngo mo coach na mouvement eloko wana c'est que jour en la ka nzambe ka ninga ninga mingi kuna tsanze kuna ndo tsa minzembo na lopi wana kuma na tsenzen wa tsanzen wa pauvre sœur na bisa uche kukufa na c'est mangisa oh wapena ndo na penzen ndo na mingi kwa pena ka ba ja ba suki wana belo wana ba kabili belo na mtu wana na tesco nzembo na zo yemba na ngape reconnaissance wana na zo yemba na na tesco mwa mai na chana mtu na planche na zala na ngo pourtant na siso suka donc na table na panza na momo kwana rosa bongo tana banzo na sukoli liboso na munbo mo flou liboso na munbo molili la na ebite tu molili na kutomo to molili ya forme ndeni ata so ba lumière nyoso mokila monde entier ba bomi yango to zipe o ya polo. J'aime trop qu'on vienne me mettre. Abomi lumière, même sans ça, tout le monde a bétol, tout le monde a sauté. Mon lion a mouna, la tika mon on était la fille, on a les choux. Na mon bamo, mon lili de bosso, na manga, attention à rêver. Na continue un peu comme ça. Na mon bamo, na centime de simbanga na peka. A kiti sanga pendabo. Centime de simbanga na peka, na kiti. Tona kiti na kitande cha fukama na kiti ya fukama tona kiti ya fukama na yo sake na ndio sasa ko effort na hotel na hotel ma santi sungate na tele mabona santi sungate na tele mabona na santi sungate na santi sungate mundi oni wata o sambila me walo komona kati mo libale sa ji mo kilibinge benda e bendo pondo bin spectre de makona o ko teka nkolo me tout à fait pour ça mambo o kilibinge senyo sala na santamba mo ngate na mekio forceau te ma rien na mo senti pe mo mkuste oh na senti que le colo télé mais deuxième le colo côté les maté o ba douche on dit ça ka douche na toilette ici comme na meko forfait rien dans une simbi kiv na kangi kiv na télé ma bou na bamba na o commissaire wa pe na tike AVC na meko télé ma bo simba te bama ko mo baka Seigneur aide-moi Seigneur donne-moi la force tant on le babongo Seigneur aide-moi Seigneur nzambe kwa nzamba mawa ayokinga ndama pesinga makasa mekio to da douche na kangaki kwa ba douche banda ya katiste ya ndakte douche da na kangaki to na dosinga aide wana pona meko ganga webi malibanda po ba ya ba yosunganga
les camarades na tika qui avec na chambre et na salon dans les TV quand on est ta TV bon moi peut pongier ko so ya la lene ti mamwele ki na ma douche pas ébité na me ko tellement na ko kata ki Seigneur donne-moi la force aide-moi Seigneur no ça que lo ça que quand on le babongo raclette zaki wana na va nzambe wana pesi na makasi na zi raclette dans zi raclette ba ndu beta pour crochet wana crochet pam crochet fungo mena tindiki lo kwa komuna ko kai ko koma ti ko ta porte zaki na raclette wana c'est que na tindiki porte dans la tindiki porte fungo mi là voici mon zaki ni wana qui est demandé chaque jour. Mais jour on est avec un zamba nekta bima vanda na ndao alala nzone na kati ndao entre ba pa ba ke olukai papa tamba olukai maba kutanda ke jakite baba ndesko libanda po amone ngondi na leka ki na kekota pe douche ndesko tanga komo benga ko mba tanti wana tanti Olga oyo katisko yena sa ponyo ko bandeti ndoto na obila pe Tanti Olga oyo kati ni babande banani bamugo muto ukota siku na dusho obila Olga de bakoti mbang na ndako na babe Olga bazobelo na douche ndabingo biye pasutu kabi nazo ko ngokwa na ndoto ndabimi tanga bimi bama teka mabona muto ma belle okweli susu pour eta kwa deuxième fois première photo na koyaka ezala na glisaka na glisa mute beti na kiv beti na kiv ke buka robina kiv wana yesuka boleka bongo ndai ma belle ko lisusu ngai se oui tanti dembo mona epse tanti na tele na ki vraiment na beso na tele na se tanti na tele ma kan na la kini bongo dembo na bengi bato ba ko te bozu na makit batele ki bateki tu wana asai makasa mwasi akanginga kwa pepa mwingambe akanginga ndenga sima force ko telemisanga tanga temisinga avansinga na kit una bandiko santa na bandiko santa na sanje kwama tona sanje na etika tanti or na tele mapona kina bedona santima kona makolo vinenge obaki ke likoma ko esali esa la ki to bezo ngala ki na santi ke na za bien tona lo babon tanti organiser pour na sa actrice na ko eba lisute tona ko eba lisute sali ke mobile n'est pas akina katanda de mobile na abimi a ebisie abengi pardon abengi chauffeur azon sa voiture sima si je me sens pas sur le pont côté kota wale zaton yo la mukini wako mopesa explication c'est l'explication na bango ila ebisenga tona la muku de ça que ba miminga na hospital tawa miminga na hospital ba bisinga na bandai ko mona na mona pe na otala ka bato bugena malobe ebi mante na ole lote Deye na ndenge explication na tem tout na nzoto ne ya zo pia ba ka sene ko décevoir bisoté bien pia ni zaika bon sene ko décevoir bisoté sene ko décevoir bisoté de mota mimi ngati no hôpital là que hôpital na bande ko travailler na za infirmier OK hôpital na ande ko travailler oh d'accord hôpital na ando travailler c'est ça que tant ba mimi na komi wana ngape oyeba teke pour makanisi la kisuke na kati ko kangama na ngawana na yo mona grand frère oyo yana ngadi boso akufa déjà personnel na mona grand frère na aye ati pembe kande to kundaki aye atenga loboko tenga loboko wanga mbeto hôpital na mi yeba te. Mais au moins on est en esprit. En esprit. Atenga le boko. Mais la gini longiama quand atenga le boko, on appelle PC le boko. Après bisina ya to kindi. Nandenge pe elonga na kamwa. Nande pe na ebisa keke ngano to asuna monde mon côté. Atenga le boko ebisina ya kato kindi. Mokile lingi bisote langa jamimisa mwana ngwana. Mokile lingi bisote ya to kindi bato sa bolamba sa bisuma pe. Bon, na pese pe le bon to anzo kende bon pour na surtout ki na botolo le bona na se ngana to andenge morte yo za mto kufa nga za bomo yo ka langa je abi ko kufi nga kufi te nga za bomo yo za mto kufa nga za mto kufa te am nzambe de saka abi ba mo bato ba kufi
Dans une relation là, maman, il n'y a plus de quoi? De contact, maman, on a vivant. Entre le mort et le vivant. Toi, c'est une relation. Oui, oui. Avec décision. Avec décision. Bon, attends, tiki n'a pas le beau, fanti comme ta tiki le beau. Atiki, aki atalisme, soit atalisme n'ingisme. Na eti kende toi su yana lekite. Yo kufanga za bommo. Efinga yo za bommo ite po kufanga nga kufate yondo kufanga za bommo. Wana ebiteke na za mbeto hospital. Abaluki akitanga njo ke na mu ipenda kena ti alimwe. Apuna fungula misu mo tala batebele ba seklenga. Batebele ba seklenga. Idée pesa te que nous a parlé, comme elle est paralysée. Batebele ba seklenga moni pe maman a l'occasion na mambo ba infirmière. Mabi. Na moni mabi ba médecin connaît ça va oui ça va. Après ya sindinga mutu. Tutanga ba ça va wana bango subulonga bango za kia mawa. Ba yeba ki déjà que na salle AVC. Donc pour na banda ko ba trop. Na c'est comme mabi na telema. Mais botimu botala talanga bele bo seka. Botala nga bilonga mawa kutu pa. Botala ne longa mawa bondeni. Batani ba ko lo bate mu bilonga bango déjà ki ya kolela. Tout à fait. Na vanti. Na ngate ma uti côté ma te pema. Ba abanti ba motangi na 1 tina 5 ans. Na bandi 1 tina 5 ans. Ba kamo. Mutongo afali AVC. Ah, ba ba kasa ki affecté na affecté au même mémoire. Mémoire et kufa. Ba biso na 1 tina 50. Ba mona na répondre. Ba tunga komba kismo na répondre. Ça la na répondre. Si ba mo le omo ba bendan ba mo nani ko l'hôpital pasaki pani. Comment hôpital ou à côté ni? Na lingwala. OK. Na lingwa na ngele. Na tant que salami bongo ba bandi yaki na ndeko mwa mbaye abande kozana nga na relation. Ye bazaki wana. Na mona ko koloba tabantika ni ya ko koloba. Ba mona yebisi na luboko na bisa na bona simbi. Tona simbi wana luboko gauche. Yesu kwa yebisa nga conscience na nga yebike na simbi na luboko gauche. Yebisa nga na simba yete na luboko gauche. Yebisa nga na simba yete na simbi na luboko droite. Peut-être na mutu ndi makampe bunga ka. Tona simba ebongo na bana oseka mama bandiko ba mama diado amutalukuta ngomo ebisebungo diado amutalukuta ko ezaki na lokuta avec na anniversaire ndepsika diado amutalukuta diado amutalukuta ebo kosa na okufa sikote fo kola loba ndepsika fo kola loba kwa utanga loba bomba na nani balite kwa balanga te chéri na o bozala ki na abaki manga o akima osera toki na témoignage. Ne osaka tant on le babongo na simbie. Quand na simbie wana nda ebisanga binanga. Abi Esther. Pas no benga mika Esther. Comment on dit Esther pe? OK. Poste na Esther. Ebisanga Esther. Waka nzambe. Ebisanga bongo. Uzaka nzambe. Ngata ebisanga na nzambe na miyeba o ngala nzambe kolanda boete. Si on a meki ko forcer na telema. Non on va avancer encore Esther au tema to. Comme na problème. Na problème ni na gangi te. Problème ni. Tant absinga be na gangi ba na diable am ta lokuta. Ngana otambula na marcher na otambula. Na bise bongo. Yo tando seka ba amen. Na comprendre tende nzambe wana alatanga foi moko batukutu moika azuli kamolelo akufi ayebika baby na ngoma na espoir mo be pa kolo wana na yeba te osaka nzambe wana memanga suna nzela ministre elonga to koma wana tangu oyo ko reconnaître que au télémanté au santa ki ni loboko no nini na likolo no nini na ndo santa gauche le bon qu'on a à gauche, le bon qu'on a à gauche, et ça a été c'est un peu différent. Là, il y a gauche. Mais que téléma, il s'est dit. Depuis la veille, na sala, na kota komate, mais na salu 2 mois, na bête hôpital. Na sala toilette c'était l'eau. Jour et sala que na sala toilette, là, kota ba maman ni balette.
grande sœur nanga mo aya kotala ngazaka dimanche aya kotala nga na hôpital grande sœur oyo tozali mpenza mama moko tata moko oyo nga na landi ye mpe azalaki wana ayelai nga bilo na lia mpona nde olia te ayeli nga bilo na lia pendant 2 mois wana ayeli nga bilo na lia ntango ayeli nga bilo na lia oyo naoka petit chéri nazalaki na ye ye mpe azalaki wana tovandi nalie nanga mpe nalie nanga wana natianga mpe musike nanga na nini na telefone mpona nde olinga mingi na badoloka musike esika na bandolela na adoraka wana otiki koyembela fabricage omoni ke likambo ye obande oyembi koadore nzambe na chanze mbamona naki oblige fale na chanze po so na bana nayembela fabricage wana nga apesanga vite oyo naza siko ntango esali ke nazoyembela nzambe nazoyemba nzambe navandi boye ndeko mbala na olobalaki pembe nanga alaki mpo na nsima nanga po yemba nde kolesanga alaki na nsima nanga nde omoni ndeko wana mobala yebisinga tovandi nde nayo nasanti ke moto aye lisu na nsima mokongo nanga nde ayebisinga pour la deuxième fois oyo adushe ezalaki ya diable oyo siko ezalaki ya nkolo atinde baange na ye nde osala ke navandi to nasisolo navandi bamona okipa bayebisinga litoi ozala oa maladi te oa maladi te na baluki vraiment ye avandi na ya olobeli ota ofina telefone bamona biso olobi nanga nini nabino ele otenga nga belobi nanga ele osiko koma eopisanga kando ntango so natuni bo abeli oti antanga na oyoka baolobanga bongo ebisinga oa maladi te oa maladi te telema netolobi nanga nini aolobaka oyo nalobeli ote epesinga kanda na vandi nanga na vandi na yo lala pe kana tini nde nalali na nzoto ni nayebete napongi nde esala nalali to nalali oyo esala ke na yo lamuka to nalamuki babouge nga lisusu pour la 4e fois wa maladi tetelema natuni so oyo nalobeli oyo te oyokoba fois banani olobanga likambo olikambo nini tala moye awanga nini natiki nanga pinapani bamoye esalinga mpe mwa kobanga navandi nanga to navandi taka nasala ya toilette te libumu mpasi libumu banzi osanga mpasi libumu banzi osanga mpasi bamona nayebisi libumu ningano nayebisinga esta libumu ningano osala toilette ndenge otambolaka te osala toilette ndenge nga ata natambolaka te fo nasala toilette bango atie telefone ya litoi atie telefone to abengi grande sœur yela Cornélie les grandes sœurs ayakoya na po aoya na po wana ntongo aye na po mpona sala toilette boye nayesi bango natelema oyo te bazi babalusa ye nga napesa nsima babalusi nga apesa nsima batie nabi na sala bongo to voine ezorepete ka oya maladi te telema voine ntango erepete oya maladi te telema bongo kutu bakomosi grande sœur nango nga alandi asikasika trop osala kaka yo otambola te osala nde nga bitene osala te nde babitene lokwa mpo evanda bien te bakenda somi chasa viva bazwi chasa viva bapandi batengami batie pembe na ngai nga mpe na bisi bango na osala na chase ntongo bwana ezolandamaka nga mpe na osala na chase te ifo nakita nayebi sikoyo ndeko mobali oyo tozalaki nabi yo simbanga awa ye mpo nakoma na esprit mo na nzoyebisa ye sikoyo yo simba telefone mpo ndeko mosu alaki mo mosika ya biso na ande olinga ayeba position nanga mpo abandaki kolela tro ntango alokaki eta nanga nde nayebisi grande sœur oyo nga nalandi nayebisi yo simba telefone filme nga yo simba telefone filme nga nalakisa demoka alongi te nzambe oyo aza kati nanga leki malgré ozalaki na masumu nzambe ana azoprotege yo tala degré malgré oya motu mpe ayeloko mona kati mo libanda so mokili déclare ezonga mpa ya biso ozopela tule de makolo bimisi obite olanda ye kandi ozoyemba mama olanda ye na loyenge na mpo olandi mpe diable oke obindeli diable wana otelemaki osali toilette apres wana ntango atelemi ezalaki na obeta nzembo ya sere moko mpe kaka yembaka boye ntango abeta nzembo na ye pa nde epesa nga makasi forme na ye otelema ntango natelemi nasali mpe toilette nasala toilette mo ye ebele
Ouatana ndena dans sa femme à casa, tu sais, ça toilette à mon tour. La toilette est belle, comme défense, on la toilette. Ça toilette, mbala, moko est belle. Des banques qui vont au camp, on a bien filmé, parce que bah, il va tout bêter dans ma bouche. Et est-ce qu'on est la télé, qu'on est la télé? La zone qui n'a bête, oh là là là. Oh, les cabatons, moi, tu as quoi t'as vu sur Elonga Ministry? Tu as quoi t'as l'histoire à Elonga Ministry, tout ça non stop. Là, avant wana, tozonga bandeko, tozonga na lisolo ya AVC koto kota na ndenge akutana kina évangéliste Elonga. Avant wana osala AVC na landio na bokebi. Olobi ozaki na bakiames. Ozali na jara vini. Là, puis elle est comme na que le bas moi qui aime ce non et autant poche na matenda beaucoup mibal la pesi moi 20 moi 100 $, wala pesi moi 50 $, wala pesi moi 30 $, mais au sangi c'est pas pour que moi montabo na le ngeno bi OK je vais kermes. OK. À part vie on a vu musoni nos aki na à part ça. La réalité ni no kutane na ngota ngozaki na bolenge na ozala makolo nyonso kimbale ko tambola vraiment lolenge kola kelaki yo fini ni penda pa ko zwa mibali o vinu sunu ba ezaki na pasteur mo na banda ko lambe pasteur mo banda lambe OK pasteur na banda ko lambe le ya ma pasteur alinginga bolinga la pasteur oui OK na pasteur ou na ba ma pasteur présentement vraiment presque ba camarade ah mon comme assurance ya pasteur azaki na obala te aki mari te OK alani lo antambi boso na tu lo kwanda mangate ndatambula na tengama c'est que yonde mto kili c'est que lo nzambe na kili c'est lo nzambe na ko comprendre vine après OK nga ezalaki pane mpona nde osunga ye na olamba osake pasteur ntango alingi nga nga basani otabo oloma quelque chose epa na ye nandimaki nandimi obima na pasteur na kobima na pasteur ntango comprendre vi mpe ya pasteur ezalaki na bamibali ebele basi ebele nde komaki koderange nga lisusu pasteur lisusu yo so oséduire ye apengwi nani après si yo so oyo kodeko nzambe yo découvrir makambo mosusu pane tona yo découvrir makambo mosusu pane nde yakoba esenga siko na kandana na kanae motu nalingaki ye nga bango tala gauche droite wana wamwasi tolati ma pantalon nini lo mbuse mbali bawalanda lokwa mbali bakrakana baowa mwasi mwa ya pembe Moi, on a fait pour ça va. Maman. OK. N'est-ce que c'est que comment vous en avez passé? Comment faire? On marié soit liginga. Na boya te. Na kina besoin bon. Na ya besoin bon poste bon. Il wa dia be ba te katinanga. L'amour de l'argent. Faut que makala mi pas ba pe o rambo. Il faut na ça na bon. Dans ce moment là la mbongo te yo lingete. Na lingate opesa ngani na besoin de soutien sika na besoin de pantalon sika na club sika na kabelo emilai pe emkuseti na emilai mais au ça que la vie wala to leki nango na tombate voilà tozongi maintenant na tongaka to yeba ka mo mukie vini no zaki nanga voko mana AVC c'est to comprendre que moi via des autres des moi ndambu après oyokutana papa Elonga nde Papa Elonga na kutana na ye à travers grande sœur nanga. À part grande sœur nanga pas kutana na Papa Elonga à travers frère Gilles. On a des une permission non pour boire quelque na carte. Ah d'accord. Gilles Kimbeni. Ndé à travers ya Gilles wana. Tant de longolingwa la toro kende bon marché. Donc le bon marché par où moi ne pas on nous en bon marché. Tant de le bon marché. Là quand on me dit que ça l'est que oui que l'on va faire Kasavu. Dit au comme à Kasavu, voilà tant que comme na Kasavu. Dit au ben fait na Gilles papa Gilles là où l'on appelle Kasavu. Tant le monde est Kasavu.
aya koya ngomsusu na kasavu tanga ina kasavu on a bengisi bino na prière mais tomata ngomba ngasko mitale etana nganga na sa motema milo bina mwa mbala mutama be ofinga ngapo na zana mum na eta aussi na tambola bien tundengene na koma ko milo be fa mimona nga tam na zala na eta boso eta o komo amimoni yo kasika minimiser yo na bule pe bon na okay ma be mon pousse na le belé mbango linga moi mabenga tinga na ngomba na itana ngai aka ke itana ngate ndo nzamba wa mona itana nga wana te après cela après wana osake na kenda te pona mona kwa critiquenga na kena nga pete na fai na nga ngan tsere ba ndimsu za kiwa ba okay taba ki ba zongba beti ni solo pop ba lobiana nga bia l'église msu la kabo ba on ba ma na raisonner c'est non ngai tona raisonner pour savoir la pasteur au moins on va sérieux te ya pour na ndo considérer nga sur la pasteur non bon on se va kandiam OK to mo les abonga bia oh ya nga bon pour ba luka nga na kini na vanda na nga ni mo comme sur grande cercle te grande cercle Gilles nga zungi les o c'est Corneille ya benga tout cercle pour na la kino ba cercle Corneille magata na nga comment nga mutwa ayo linganga ota eta asunga mwa bakine akalo mwa $100 bon akine bakoko mai boeka mais ozo kelega na kindumba te mais ozo ba chéri na ozo baba ndo linga baonga oba o mari mo ba yeku na yoko tana ote makope longa ministre ndina yako ebisinga bingano te papa bosa na ma o sake ayo ya kabila lenga bambongo ni komo sunga pena kina na chauffeur na nje kwa kendo tika na kini tikinga kini paso ngisinga ka bongo ta fa ja ebisinga bongo na taleka tanga ebisinga des infos kwa mo mbala na la pande na ba pena za na église na ndo sami na ba no test na ko na église na baba ba yo taxi nga ka grâce o ndambo bo na ndo linga ngo sutina komo ko ma be ngabsemina bana ka grâce au poto bala poto bala obo ina yo ko ma be no Gilles yo ebisanga mais pourquoi mon bala zumi des infos ebisanga na wi ndambe na ebisa keke na tambo suna be église te semina vanda bo to isaji na kufa yemo ebi mo kanu na isala ndenge obungisi to Gilles ebisanga bona beta na ngaika ekuta ebisanga vient na tambo na nga jeune na express mimi banda wana tingomba après cela papa elonga yoya ava papa elonga ya na puya ndenge na nga na puya nga so de baomba bakeboya donc boya nga mona ndambe a convaincre motima so na convaincre te bakota te baya te bamona nga te na bala bongo ndamba convaincre nga note ezala jo pe na scène nga pe musala na ndako na scène nga musala na lambi pe na vande comme ka ba euro ba 15h 16h mi se comme flou pongi ko e comme ya na tete ve na kokite na koti na nga cha mona la pe na sala te na kota nga chambre na koti na chambre na lali to na lali na magana cha e Corneille la mukanga ni pona nga tsona la dimta de ranchenga ya depuis que ya te pona etana nga Corneille la muka dina bisana lali te ebisinga ti Corneille la mukanga pe nina ngozo la musanga bo o ba batlemse église basa nga ba tele église basa parce qu'on a ça o la muka bana besa ba mono ngabi na oya na bisika na ya bimi na epetan na bisina oya na te mate pongi na lali a bouger pa des infos na o la muka to na bima ko ba batanda mi wana ebele mi sufu ko na ndako kana bango da défense mo basala ka ya mo lo pa na biso c'est moi lo pa na tout temps pesa explication mabe na ndo kana bango ba ju boya ana binisela ba o ebumba na motema donc ba pesa explication mabe c'est ka comprendre te ya défense ya ke pour na vie nemo pour na vie nemo ko tanga pesa nga explication mabe de sala ke ngana na kanya ba na nsambi donc siko sake na lamuki na mo ba talibele ba va na talibo na talibo ba bango ba minga na songa ilo kanga me vraiment na talibo ngo boinga ibisi ba peska ba ngo bon chou na vandi so na mo ba ngo de na mo ba bien te misu flou na cheka bwe na sebu
na mona bon flou tu na ngala bando répond bon mabe na oka pa ba bisinga na garder kimia na garder kimia na moi pe évangéliste longa aba maman ça bien na bien tando solo la tando solo na mo ba ka flou na kokite ne bisi bango ngabi na kokai su ko continuer bango li solo te ngabi bisi bango na bino mo na bino flou na mo na bino flou na ebite so wa ba tu normal to bozandingi na mo na bino flou o mo na biso flou ngabi wina mo na bino flou de ba bisi ngate tama ino na biso ko la kolala na grand ça suis biton de bimine bana sopi mai na miso sopi mai na miso di bana na mon ba bon bien to na zongo le mon ba so flou ngabi ba to baba ndoki ngabi baba ndoki na ba na ngape to na vanti ba fungoli pe mate ya bate nga puna sa pe mote ma pe bi ngamtu na tsinsi bango on va ça qui na l'évangéliste longa prophète Glody bergeoti na fragi fragi na mona ki na ndeko mususu pendant des années pe na église longa mais apengwa na rêve nemo toketo à mon vie chrétien au cocaté des via dépouillement la sanctification dans cocaté via bon ça maison on mais problème ça des dépouillement des bateaux au cocaté OK bon ndote ya yo na mona ndeko nanga Fabien ba bengi Montréal réalisateur chaîne longa ye Fabien pardon qui retard ta pam bate nga pe na senti quelque chose katinanga ça senti quelque chose katinanga na lingala na ngana lobela bango échanger ba bambo batuninga zambe bango ba ndenga kolo na ni maître mkatinga bi maître ya avocat to maître normal oh maître wa liko wa kela yo nanga maître wa kela ngana yo datinga maître on essaie maître amuna ngate abatinda bino pasi na linga esanga wo bude not obike bakomi na bombe ozo bude ngo eba so babana on bate na santé qu'il y a quelque chose de ça ça bude bon na salon de moto salaki pa est wa singa le même le mouvement bia botika ba fantiko estas botika ba fanti ni bombo sanga sipa ya comme même no ko na ko esprit na bomba ki la ko musko ko na bimisango na botika ba fanti botika ba fanti la prophète Glody wana asom wana mokonza estas na botika ba fantiko ndio te o se na ta pe robe chance ba ko na ba te ke église bon bando la ta robe bando la ta pantalon et tomber pe wa jour na bana ngapi na robe ba prier nga papa na yo kwea tena kwea na moi deux anges ba zwinga ba de maboko ba mimanga tena meminga na yo koma na moni kit mo mnene robe wa mnene na mona ki wana na moni longia mutu teme na mona robe mnene robe lobara na mona robe lobara ngai talisanga vinanga na kiti ya mnene mais mo batu ba seclan ba msubana ba mapapu pembe makati na bito so ata so mundela besa so couleur pembe ndeni me kokana pemba bongo te batu ngala to moni bongo na kita ya fukama ndiba tsinga tombola mo na ko tombola ngute po robe wana lumière ça qui na robe wana na ko supporter mote na teka ile na se pam ibanzo lo balanga na nzoko ko voir moto eloba na nziko balanga tashi ko bato ba ki pembeni wa na mona wa kuna ba mapapu na baluki na taba na momi na wa bongo za wakanga ba fixa regard na ba otala ngabo ba ki msamisi ke na komi mtuna bato ba ndoki toni ko mona ke liwa na ngade pe na kufa pe na katikati ya bato to musko robe ko mo loba ma fille et bien trois fois ma fille après benga pe ko mbula Cornelie na bi oui na mina na benga nga après anjoana ya simbinga peka na bi singa yoka kwa mukeli na yo na ndo yoka abi uzanga avali kambe ko milo na yebaki yo avali kambe ko milo na yebaki fallait comme un temps haut
Dans tout temps, les samedis, on a de la poison, bataille. Ah, ça film. Film. Toi, mon film m'a dit, on t'a soum. Alors qu'on a presque mauvais singlet était fait na mona. Natala vous a dit, on a maman, son a plus de que ta toi. On a rani. Bama soum na ngala ndo sa da tele ngwangubu. Bama benanga ndando kendo kokobola ni bala batu. Ah, donc na film wana bande ko la kiso wana toni ngo za ki ko sangana ndoto na mibali. Kasi yango na ndi. Konga kitu yeba. Nzama na kata film na to bala kisingai. Bala kinga image wana. Na moninga mo esalinga soni. Na okolo batenga ilo na ndo déclarer kana dipesanga na la bezo lokolo na loboko. Na zoni la vie. Atuna vie ngo zoni la vie no oyo ka te ne na boyanga te vie ote. Vie ote. Ndapo ko mimanga wana akomola kusanga église elonga. Akomola kusanga église elonga. Atali singa ayo memanga na lieu de tourment. Moto ngala mona. Na habité, ça n'a aucun expliquer en ligne. Moto ngala mona. Mo tanga ko zonga na mi lobeli suna moto manga batu ba bakakif. Mamona oto mona. Eza normal. Na lieu de tourment, au mona une précisément. Mona ka moto, mona bakité. Na batu ba zika. Est-ce que on reconnaître na komi onga azali batu bazozika balomona kaka savu na to na zongi moto na zongi to ba zongi sanga bo moto na zongi de ba yebisanga na yebisi bango kasa bo ba seki ba bikasa bo buke tant so ba bi ko bango ba yebisanga kasa bo buke na silo comme ça bino bo expliquer nga za kasa bo buke ndeni ni ba sanga biso to ko expliquer ote ozozonga lisusu ozongi oui, bah c'est ça. Deuxième stage. Là, on zone à boum. Dans la zone, bah la zone, elle se prend de la zone, la zone. La zone, elle se Moni makambo de stage oyo. Ngapena personnellement. Balanzelo. Tant ba jeli ba ya kozwa yo d'abord avokende. Yo mtoza normal boy. Donc ba kuyelo kuwe eloko nini penda omona okabwanaka ezala kaka yo nde ozokende to lolenge na ngai bima esprit le bimi bimi tango ebima omona corno na mona ba nzoto na nga tango esprit na ngai bimi na tali sima ba anji ba singa ba bi kuta sima te wana za yo na mimo pende na tanda ndia mi tanda ma na tout ça on va couper après va de ba bimaka de amona accord na ba onde pe na nga ni bimaki ba sur na bimi na kei na zongi kola ko motali sanga boy nini ese stars ameninga tanga osimotali sanga ba masum nanga ba mabe nanga wana abande suko tali so ba atali singa ba masum nanga nda tali singa place wa protéger nga oke na ebeke no ngai mo pena ki bomu tata sona ki mo ministre mo la président nangana longa place sana te atasi la place danger nga kendaka nzambe wana abimisa ki ngai ata abandi la sanga grandeur na mo banka wa bulama sala ikati na ikati ignorance nzambe wana protéger nga tango esa ke na ozonga na zongi mais maki amemaki pour la deuxième fois que ni autant fait cassavo ozonga so aller de tomate pour la deuxième fois dans atali na pardon côté na sotan zongi na deuxième fois na bandi ko la sanga na monga komi na mo za komi na cassavo de bisinga ya cassavo te lieu de tourment da bande komi manga anjo wana de mtande la kisanga abi lieu de tourment atali singa ipe ba bato baza balie de repos mon ba baza lieu de repos baza vraiment pepele ba vraiment très à l'aise ba baza lieu de tourment bazo le na mon ba jeune fille ebele na pe retourner nga pour jeune fille qui tombe moi mutiebo bazé malongola bazo tata lié boye yebo wa ku faire un accident arabi mutamasumba batali sitali singa bantu la sanga ba moni oyo moi muke ando sama be na mukili ando sama bebele tant mona lieu de tourment ne sanga somme tant pe na mona lieu de repos ngabite en tout cas là on mona ta église moroté ata pasteur moroté
wana pesa nga ngolu te na mona l'église. OK. Wa pesa nga kuma ngolu te. Dina komuna ka bandeko nso bazozika na moto. Na moi même bandeko na nga. Oh amona mo santo. Bandeko na mo kwa fa. Mo santo. Nga nzambe ebinga o mona osika le de tuma. Na isi anshwanga bo. Mais muto osika na le de tuma. Asambela. No sambela nga ebe mo santo yeyo. Mais na muni na le de tuma. Babi abika makomi komite yawe memi après avoir kozonga tanga na yo zonga na zonga mona na kokai na koloba te na koma kwa mababa na otaka ba one elongo na mota ba one elongi na tel ba one elongo ko su koloba te na koloba po lobi na mo je crois te mais na koloba lobi na mo na banika kimia kuno ye maman kimia ya loba te so on penser ba makati comme belinga bakila batatiste na soki ba bataso nzambe wana leka sisa amina ba ange ba yo saba ke yo ba on baza ba l'équipe ba ko zonga butu vers désert ba bisi mutu wana yaki mutu ni kunga la ba mutu na ba kesa opposé na poser yo tuninga lika mwana yesu na question yo poser nga question na yesu na question otuni mutu nini ngai mutu ni bato na tindaki baleka epana bato na tinde baleka epana amuna ka bam malgré batinga oh kwa kate mais na zo kwa ka elonye ça que penon di masiko elo selenga nzimilonga le mamubwe osalame nanda na bia na vanda te grand saba ndo kende ngomba panda 14 jours linga tite toke nayo na ko yo ya ngomba kuna intimena kende yemoko problème est attendu yo région de ngomba na yo région de ngomba na ko mape na ngomba seulement mate ya pe le school et c'est là que on dit na ndima lisusu makasi ndari mate ya na bate makambo ongai Corneli bayambika Esther na ndomo na malamu na misu na nzando zaka mabe ndeta bu mate ya na bate wana na yo ki pe coaching na yo comprendre bien na ndo marcher bien ndé na ndo mona na marcher bien ndo ye ko se bien boy kabelo avant wana na skota on esa ke na uti ngomba na songi na lala ba yo bujinga 3 fois na lala na me pam tali ba mundo kongi na lala ici pam tali kongi ba utiliser téléphone na yo ngamu na kamwa tinelo ba utiliser téléphone papa ba pesa ma verser ba pesa ma verset pour nga ndo prier na ngamu polele ba pesa ma verset à 1 Corinthiens chapitre 11 5e verset ba pesa ngo natal ntongo wa pesa nga alaje pembeka tanga pesa nga natali boy kongi na zongisi na tongo tanga lamuki na umona sikoyo une femme ne portera pas et ne prophétisera pas la tête non voilée. Quand tali mon verset na comprendre que on betan tangi na tina na koti na wa tablement ba bouger na les choses na tanga tangi bu na moinga na lenga juste nga muto le kanjila nga pesa nga ngamdalinga kabelo ngamdalinga tama rouge dans mbebo makeup ngamdalinga mo tam makeup mageta na nga bonga mata tata ko mo ko sala te mais mo ko sala na tama fo de tene longi na tama kola ni ba pesa nga 2 versets 1 Corinthiens na Epsio na Deutéronome 22 verset 5 une femme ne portera pas les amis d'or pesinga ngo tangi ngo nga na mo nga ba batini su diable na bango le ka su pembe na ngate boy bon après c'est l'on dit mais nzambe on dit mi na comprendre on dit via au se dépouiller ya bité ngala tika na ba metonga o na comprendre malamu ça na comprendre ba place nga ndo trouver ngo normal il s'agit mo ki de bengio bobi magana ni nga na ndo ba baba tunda benga na ko tona bina ba mo terrasse mo Dieu me voit et me finalement
na maka iska te pour n'état na nga faut comprendre que place na ndo ki za mabe mais ba que place où ngai na ki za mabe de mo ke na boyango na boya décision na binga kola pantalon na te sauter jour na bimisa bilamba na nga ba kamwa tana otumba bilamba tumba 54 pantalon kolo tie 32 pa kola na tumba babilambo ba lotika mukongo libanda ni na na ko bule so na tambo no la tango no lo kabelo na zongisi na mutu na ndene ayinise ngamba na yinimba mo biloko ngo. Mais la sœur, tu te sens à l'aise dans ta peau, nemoza na fula, nemoza à l'aise na robe, entourage na yo ba ocholote ba iba ko fia ba temps, fia ba danser, fia ba kabelo, fia ba make ba talent, ba et déranger ba moto. Et ça dérange au thé? Non, pour moi, premièrement, et déranger ma tête, on a eu comme ça du colo. Amen. On a eu que pour notre entourage, na. Bamusuba mona, quand on est en communauté, avant ni mamboka. Tant ma combo peut commettre, on a notre na nga on va kabelo ni ba jaune, ba tentini. On a cause de décision bi. N'état na nga na tali que état na nga tena bi. Na kota lié de tourmenter. Quand on a mona lié de tourmenter, miss na nga sababu te na nga solo kendetni. Voilà, merci beaucoup la sœur Cornélie. État nayo, ça demande quoi? Malgré nous avons habitué, nous avons autant mais nous avons dans la forme. La part de Dieu salami, mais il faut ni kiné. Et c'est un kiné, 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 kiswana. Bakis ba o ba belisa ba ndeko ba paralytique ba ba kiswana kutache ba kis mingi uta emporter uta ba poto anani nito na belo na lobate déjà passe comme nini kiné les senga mbongo sambongo et ça passe OK sambongo comme la caméra le biko eza pa kolonde ke loba le biko mta simbonga Jésus Christ biso mote munganga yokeli nsoto na pesa le biko te mais à travers pe minganga nzambi dala ya bindinga zo sel. Il y a la part de Dieu, il y a aussi la part des hommes. C'est la Bible qui le dit. Nzamba sali au télé wana télématé 2 mois propre d'un évangéliste et longo que stas namba sali à télémission nous télémana malgré santé zongi pena ngezalité mais quand même nzamba sali ya motu ya kolekami peut-être pour linga okufa na 2 mois wana o bande kolobate mais ezo senga yo kiné ezo senga moi ba soutien ezo senga o kena tout le temps au hôpital na lingota caméra ya balandi nyonso bozolanda évangéliste et longa télévision. Notre sœur a témoigné de la part de notre Dieu. C'est pas Elonga qui guérit, c'est Dieu à travers l'évangéliste Elonga et le prophète Glody. L'homme de Stas Tepo et Stas a soloné Koloyemo. Mais ce qu'il a réussi aux Ezali prophéties face B, les prophéties par excellence face B. C'est-à-dire que dans la caméra, Yebisa bandeko wana lisungi nini basalipa. 1 minute. Lisungi mingi na wasenga pona ngai volume. Eza vraiment ikambo etali kiné. Esenga vraiment ba moyen. Kwa minute mama za makoki te. Muto bandai kosunga aza esulte anfi. Aza esulte pembe na biso. Esenga ba kiné nde a minute na sakenda esu kiné te parce que mbongo ezate na mata moto te. Kotambo na ngai kolongwa tamsu ana coin ti coin wana il faut na na voiture express et même express na senga tout le temps so bina sa de tambo ta na 2 commis na bebi sa chemin comme ba mbongo belé ni to mbongo ezate kiné na kinda te kis na omela te po mbongo ezate ndeka bozomo na po likambo etali pe loboko senga kiné tango ezali kiné vandi ndame pas osala loboko ngo pe balo fina moi mouvement et soumakasi. Et voilà, merci beaucoup. On a vraiment arrivé à la fin de cette émission. Voilà, merci beaucoup la sœur Cornélie. Na bengwa dasa, na sepe ko bengwa dasa. Merci pour la temps na yo, merci pour la vérité pe franchise au sali na kata émission. Nous avons vraiment souvent fait ce makasi, nous avons sa télévision, nous avons sa bikisio.
parce que koleka na tel événement tu comme lelo au tambola quand même après 2 mois on la kao na mbetu mais Dieu t'a visité, c'est-à-dire que Nzambe ya elonga aosa bikamwana azo sala vraiment bikamwana. Et merci beaucoup na bino ko ba bino que il y a la part de Dieu, il y a aussi la part des hommes. Dieu a fait par sa grâce, par sa puissance, il s'est manifesté. Voilà l'histoire à serre na boké bino mo bomoni. Son zambali, c'est ça Nzambe te, même si toi tu as la serre à dasate. Mais nanzela Nzambe sengela que évangéliste elonga la prophète Claudie ba le kawana. Na ba de comme sous ba accompagner pour que notre sœur a télémané na télé. Alors bien après AVC na yé. Après évangéliste là prophète koleka ba sali koleka nda na bango. La sœur malgré ta na yé, sœur abanera OK ba cop. Sœur OK ka ba shida. Donc abongwani te pour l'état na yé. Aye ko bongwana pota mo komaki moment o Nzamba bando rappeler yé. Que ngana lekaki ngana bikisiyo asoka mongo Nzambe bange ba obimela ye nde aye ko rendre compte que non il faut la salle là kono. Soutenez notre sœur, soutenez notre sœur. Aza vraiment la besoin ne aza ba pour émission bo c'est à tu fais Lucas $20 à PC expression joyeux et zombie. Soutenez notre sœur. C'est une sœur de longa, il s'est dépouillé. Nengaza bo mobilité. Oben ngani Shirana Akimayo. Petit Shira Akimae. C'est-à-dire que muto ba ne ko soutenir. Wana zo ina nzembo ya emekangwe. Te ba frère wa mo ba yemba mambo za ba réalité via ba toi. La réalité d'une femme, voilà. Elle est saine. Ne longa so se dépouiller balana nte via makamu foti. Via bona quoi il faut tika nyo se faut tika comme on la kolo asala si on la sert to éviter l'église azo sa pe par na bino pe bato bolanda relonga bato boza la mikila poto bolinga évangéliste elonga notre sœur est là dans la grande église est longue place to ça l'émission, c'est-à-dire que soutenir notre sœur et cause à la vraiment Malam Mingi. On arrive à la fin de cette émission. Merci à toi, l'évangéliste Elonga, Namadola Pambola, sans oublier le prophète Glody et le berger Gilles Kimeni, Fabien Poy, la réalisation. Merci à maman Nyon, surtout la réalité d'une femme. Dans cette émission, on a koyambela bino kaka ba réalité à base. L'onenge basi wazobika. Après, dans ça tout, on peut mis ça non. Si on a l'église, ça t'a 6 mamans, 6 sœurs. On a mon peu dans la témoignage. On a peine en fait sa témoignage de la part du Seigneur. Voilà, on se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Oui, c'est peut-être 2 minutes. 30 secondes. Côté à bas. Et là, ils sont le bel ils ont juste versé. Ils sont habillés dans le 1 Corinthiens chapitre 2, 16e verset, nous quittons à 20. Pour comprendre où est le bin à 4. Pour te comprendre dans le souka. Et son abino makas. Sérieux, il faut y avoir un hôtel pour avoir correcté. Il faut penser on t'a côté à meilleur. Si on a qui sont à Galates chapitre 5 plutôt, verset 22. Les fruits des esprits. Galates 5, 22. Galates 5. Chapitre 22, le 9 fruits de l'esprit et accompagné d'Uno. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Bye.